Bon, nana bandi ko commercialiser yango te. Maintenant sikoyo ntango osali yango ezwi yo à peu près combien de temps, combien des années? Idée oyo nano eyelaki yo ndenge nini? Idée eza ya 2022, naye koréaliser yango kaka na 2024. Frein oyo mpe ekanga. Atelier eza wapi? Bon, nana bandi ko commercialiser yango te. Maintenant sikoyo ntango osali yango ezwi yo à peu près combien de temps, combien des années? Idée oyo nano eyelaki yo ndenge nini? Idée eza ya 2022, naye koréaliser yango kaka na 2024. Frein oyo mpe ekanga. Atelier eza wapi?